News TV de Christelle Rose Mamouliranium de la presse congolaise. Là, je lui dis merci, là où il est. Je dis encore merci à celui qu'on appelle Papine de la Messobabik, le cœur de Christelle Rose. Je te salue aussi. Je dis aussi merci à celui qui est derrière la caméra, Hermance. Merci. Merci aussi à Gaulois Maïa Lababi, notre réalisateur. Je te salue. Je salue. Je dis aussi un grand merci. Là, on dit toujours, surtout le partenaire, mes partenaires privés de moi, des Dédans. Hein? Là, je dis merci à Jacques Bondia Mokonzi Allemagne. Je te salue. Je salue encore Maréchal Tito. Maréchal Tito. On a tout le monde Belgique. Babi Maréchal Tito Nde Makambo. Merci Nayo. Merci aussi à Bijou Kizinga, la reine de Genève. Babi, la belle dame, la reine de Genève. Je te salue. Je salue aussi encore Malik Kawanga, Babi Métis, le métis le plus suspect. Malik, le métis le plus suspect. Je te salue, Jacques Bonja. Merci. Marcel Rocard Miezi, le mignon garçon Mkonza Milouz. Babi, nulle part ailleurs. Rocard Miezi, le mignon garçon, je te salue. Napesi mbote na baye nyonso balanda biso toujours sur CL News TV. Donc là, on donne de news, le vrai news sur notre chaîne. Aujourd'hui, ngande bomona makele makasi boye. Tout ça dans la répétition, il y a notre leader Kabose Boulembi ya Kotumba ya Kobia. Lelo vraiment toye na répétition bon quand on a siège na moi ba embrouille ezaka na quatre musiques parce que toi na répétition mais toye kozwa moko na bino bolingaka mingi pe bato baomone mingi mingi awa donc toyeba qu'est-ce qui se passe. Notre sœur, notre consœur, notre tout, notre bébé Malika. Bonjour Malika. Bonjour Vanessa Moussaou, bonjour na ba fan tout ya site na biso oyo, bonjour na ba fan tout balingaka Josman ya Malika, autrement appelé la Wakandaise. Moi ça boya tchoko, voilà quoi, merci na ba tuto ba soutenir nga quoi. Donc voilà. Makambo nyonso eleka te. Ouais, makambo nyonso eleka bien, makambo eleka tokos na ngolo ya Nzambe ka po nyonso tosalaka fo Nzambe azalaka toujours liboso nango. Donc voilà, makambo eleka bien, makambo ekende bien, yo momoni santé normale, mosala mpe ekende nango mpe bien. Lady Gaga, oza bien? Tout le monde bato tout oyo batala Jos Mania bayebi que ngai naza Jos Mania Malika, la seule et unique de son genre. Nakopiaka motu te, nakokopie yo mpe te, yo mpo kokopie nga te. Naloba yango à chaque fois que non, ngai ngai nakokopie motu te parce que naza na posa nakóma lokola motu wana te, po peut-être makambo motu wana asalaka, nakoka kosala yango te. Ozo comprendre? Nga mpe makambo nasalaka, motu mpo akoka kopie nga te. Alors yango nalobaka, je suis la seule et unique de mon genre, je suis Jos Mania Malika, autrement appelé la Wakandaise. La Wakandaise Lady Gaga. La Wakandaise Lady Gaga. Pourquoi babengo Lady Gaga? Président Kabose moto alukela baproblème wana nyonso. Lady Gaga, nga na Lady Gaga, Lady Gaga aza, tokoboya te, Lady Gaga aza star, aza star américaine oyo bato bayebi. Soki mpe oyebi ye te, doseke mpo oza branché te. Aza mpe liboma te, c'est une aza folle te. C'est juste kaka que non, mami la mama ntango apesa ye kombo na ye moko ayebi pourquoi, eza opinion na ye. Ngai nakobenga mbama la mama te que non, pourquoi osurnomme nga Lady Gaga? Donc ezalaki opinion na ye, ifaki abenga nga Lady Gaga, mais donc naa na choix te, naa mpe na eloko osala te. Ozo comprendre? Mais tout le monde bayebi que non, oyo eza Jos Mania Malika, autrement appelé la Wakandaise. Donc soki moto abenganga Lady Gaga, abenganga selon opinion na ye. Donc rien à foutre. Rien à foutre, mais ebi que Lady Gaga, bainternet biso baolanda, bebi que Lady Gaga moto aliboma ye, soki aye azoyemba na bacri na bamenace lokola moto alinga beta moto, lokola moto amela badrogue, motu na esalaka bien te, bapesi kombo wana. Omoni, moto mosusu akoza amela drogue te, amela diamba te, amela bière te, mais ana bafaçon na ye mo ase comportaka. Ocomprendre nga? Ana bafaçon na ye mo ase comportaka, mais oyo bato baovanda bakoimagine ya moto makambo osala eza ta mosusu par rapport à biloko amelaka. Tu comprends? Donc eza kaka mwa défense moke na osala par rapport ya na ka na nga. Ozo comprendre? Lady Gaga, c'est une star, aza star américaine oyo ayebani, asala kombo. O comprendre? Par rapport ya façon na ye se comportaka, yango eza te ke ngai na se comportaka bongo yango babenga Lady Gaga. Ngai na ndenge na ngai na se comportaka, mais soki mutu, soki mami la mama abengi nga Lady Gaga, kaka nde naoloba. Eza c'est parce que peut-être ata mosusu amoni nga na batika moke moke oyo ta mosusu, oyo ta mosusu Lady Gaga asalaka, mais or nga, moi, je suis retrouvé na kati ya Lady Gaga. Non, ntango yo opesi nga exemple, obi nanga ke non, Lady Gaga aza motu moko asala makambo na loyenge, asala makambo na ye, ezalaka mwa ndenge moko boye, c'est sa façon d'être. Parce que ngai mpe mania na bafaçon na ngai na se comportaka na bandenge na ngai, na badélire na ngai nasalaka, oyo motu peut-être so na approche nga te, akocompare nga mbala moko. Des fois tomona na bacommentaire, ata mosusu bakobengo mpe liboma, ata mosusu bakobengo mpe motu esalaka bien te. Eza peut-être ata mosusu bamonaki eloko mo boye nasalaki, yango esaliki babenga nga liboma, mais je suis pas une folle. Ozo comprendre? Donc eza kaka baexemple na opesa yo. Lady Gaga aza na bandenge, ah, en tout cas. Vanessa, baplante ya blé otielaka biso, baplante ya bablé, oyebi ke Lady Gaga mpe tiaka lokwango. Namoni zwaka kombo yango ya Lady Gaga ya bainternet na biso. Yango nauti oloba sikoyo, yango nauti oloba sikoyo. Kombo na ngai eza Josman ya Malika, autrement appelé la Wakandaise. Nakoporte kombo moko boye te mbala moko. Ta mosusu bapesi nga Lady Gaga, mais naoloba, soki moto abenganga Lady Gaga, eza opinion na ye. Peut-être akuti nga na batike oyo Lady Gaga aza nango, yango esalika abenganga Lady Gaga, mais je suis pas Lady Gaga, naza mania. Ozo comprendre? Mutu ano bafaçon na ye se comportaka. Bino bozalaka nanga, boyebi peut-être badélire mosusu oyo nasalaka, naosala mpona esekisa bino. Ozo comprendre? Mais ntango naosala badélire na mpona esekisa bino, bokobenganga mpe kaka kombo wana bolobi. Ozo comprendre? Bokobenganga mpe Lady Gaga. Ta mosusu bomona Lady Gaga asala mo badélire nde moko boye, babiloko nde mo bazaka pose te, asala mo bino. Non, ngai naza na ndenge na ngai na se comportaka, mais peut-être eta mosusu ka mwa so na bino asala mwa délire moko boye, ekokani ta mosusu na eloko na bi ya mopao mokonzi. Makambo tu eleka na mokili oyo. Oyebi combien de kombo balati ya Kofi? Kofi ntango avanda, Kofi ntango avanda, Kofi ntango avanda nabi, Kofi ntango avandaka na ndako na ye, bakombo oyo ye azwaka ntango akota na internet, asatanda nango teke bakopesa ye. Mais pourquoi ndima yango? Parce que ayebi kaka star. Ocomprendre? Un vrai star, bakalikilaki toujours na bandenge nyonso. Un vrai star, bakalikilaki na makambo nyonso mabe. Tomona, ah, le vieux Udiana, bazwa bafoto ya Kofi, le vieux Udiana. Tokende kuna na internet, makambo nyonso eleka na internet. Oh, le vieux chante Gloire Olangi, oh, le vieux chante Maniki de John, oh, le vieux soki ndenge nini. Oh, comprendre? Oh, chante les bira. Oh vieux, oh vieux machine à voter, oh, le vieux soki chante Papi Mboma etolomo. Du moins bapesaki bakomona parce que aza star. Ozo comprendre? Baomona par rapport à baqualité ya makambo ya Kofi, par rapport à makambo na ye asalaka, aomérite ta mosusu bamakambo ya buzoba na nyonso. Le vieux Ebola tia ndima tia avanda supporta bi te na ndimi siko na vieux Ebola. Je sais pourquoi ndima yango, amonaka aza star, aomérite bakombo na nyonso. Donc ana sho te. Donc so babenga Lady Gaga, nalobi te ke non, na accepte ke na Lady Gaga, parce que moi, je suis la seule et unique de mon genre. Nakopia mutu te, nalingaka mpe kokopie mutu te, mpo mutu wana soki abinga na kopie ye, otikala kopie nga te, mpo makambo na nga ta mosusu ye okokosala te. Ocomprendre nga? Donc voilà. Donc voilà, tomoni mpe na répétition Kabose Bulembi mania mania yo babiki obotoli place ya bato, notre consort Grâce Temo, obotoli place. Pourquoi seulement? Te, botika osala bongo. Bino mo boyaka na baquestion, alors ntongo na olinga na défendre, ebima mabe. Ocomprendre? Parce que bayebi déjà nga mania nalobaka mabe. Ocomprendre? Et puis bato oyo omoni, bato balingaka kojuge biso, bajuge biso na mosika te. Naloba yango mpa chaque fois, naza oblige motu to alinganga te. Ocomprendre? Motu mosusu okolamuka na ntongo, babi asepela na to wana, eloko osala te. C'est la même chose tomona na bapage, motu mosusu boyebani te, ma ofinga yo, afingi yo parce que alingako te. Eza logique. Ocomprendre? Ntango boyaka na baquestion, opose nga question, naa na droit répondre, po eza question, fonga na répondre, nakozanga réponse te. Orchestre Kabose eza orchestre Kabose, eza yanga te. Toza bajournaliste, biso toza na droit soutenir mutu nyonso. Nalobaka yango, musicien tout aza na droit soutien na biso bajournaliste. Nakokeka nazala napesa position ya journaliste moko te, eza mosala na nga te. Mosala na nga eza nazala na bamusicien nyonso. Musicien oyo aza na besoin soutien na nga mania, naza oblige osoutenir ye. Nasoutenir bato ebele, nasoutenir bato ebele. So okoti na bacompte nango, omona na publia biloko ya bato ebele. Na publia bajunior Wendo, fi nanga mobali aboya tioko, na publiaka bapapa Love J Love. Ocomprendre? L'homme de Meka Mungwa aobimisa bientôt sur le marché, naosoutenir. Pourquoi ya Kabose bolinga bosouleve yango? Kabose eza orchestre na ye, aa na droit ya kopesa motu tu makambo. To journaliste neti nga boye, naa na droit ya kopesa musicien tu makambo. Ocomprendre? Eza logique. Nga na ye na orchestre Kabose, nakuta motu, nakuta te ke motu oyo nga nakuta eza Pisha Kimu, soldat de la presse oyo aza attaché de presse ya Kabose. Motu nga nakuta na orchestre Kabose wana, naya te ke oyo naye koforce lo mo boye ke nakoma attaché so mpe ndeni te. Mais déjà naa deya na titre a na manager ya sexy. Comprends? Ah bon? Eh, na manager sexy, donc motu tuta mosusu aza na besoin likambo boye, ata l'équipe apishaki motu, faut aleka pa Jos Mania. Donc eza logique, eza par rapport à mosala oyo nga Obotole, naosala. obotole. Non, eza par rapport à mosala oyo Place ya nga moninga naosala ye. vraiment. Te, Ozwi vraiment place ya moninga. Vanessa, naoloba, eza par rapport à mosala oyo nga naosala. Peut-être aza convaincu nango, yango na apréféré abenganga manager sexy. Ozo comprendre? Donc pour dire que non, bamusicien tout baa na droit na biso bajournaliste tosoutenir bango. Eza te fo nakende na musicien moko na diembele banda na diembele boye. Non, natangela classe mpo na yango te. Natanga classe mpona mosala na nga, nasala, naleka na TV, napanzaka sango ya baorchestre nyonso. Donc eza logique. Mais nga na ye na orchestre Kabose, nakutaka Pishaki, mosoda de la presse. Okuta Grâce Temo te? Vanessa, mingimingi faut tobetaka masolo ya juste. Omoni, soki tobeta masolo ya bato na baémission, bafani oyo batala biso bacomprendre yango te. Ocomprendre, aotalaka baréponse oyo nga na obimisa, mais baquestion na otala yango te. Pour dire que so oyambi nga, tobeta masolo ya la Wakandese, tobeti masolo ya Mwami la Mama que je salue. Moto afingi yo Lady Gaga, asurnommé yo Lady Gaga. Nalobi, eh. Opesa bambote ebele. Nalobi, eh. C'est que vraiment Yo yebi, yo yebi bato bafinga biso na internet. Eya na bato mosusu babanda kofinga oyo, bafingi yo ntina suka, bokomi mpe bacamarade. Yebelaki ye, basoda la diva congolaise baza. Ozo comprendre? Pour dire que non, moto okobanda ofinga ye de loin, mais soki oapproche ye, okuti oyo eza kati na yo, obike te, aza na ebongo te. Seme tozalaka na bonne relation, c'est ça. Yango nauti oloba propos ya kombo oyebi na ngai ya Lady Gaga. Lady Gaga na makambo na ye, aza na baaffaire na ye, aa na bandenge na ye azalelaka. Alors soki obengi nga Lady Gaga, ngai na Lady Gaga te, ngai naza Jos Mbanya Malika. Mais soki la mama abengi nga Lady Gaga, eza opinion na ye. Peut-être amoni nga na batiki na bandeli, ta mosusu amoni nga na tuke moko boye oyo Lady Gaga, ta mosusu azalaka nango, yango wana esengi abenga nga Lady Gaga. Mais motu to ayebi ke na Jos Mania Malika, la seule et unique de mon genre. Nakopia ya motu te, nazalaka na ndenge na nga, naa na baaccoutrement na nga, naa na bandenge na nga, naa na bacoiffure na nga, naa na bandenge na nga na vivaka. Et puis parent responsable, naza social, nazala na bato nyonso bien. Sikoyo so babenga Lady Gaga, na osilika nini? Nani eloko osilika te? Moto apesa opinion na ye, sikoyo nga na osilika nini? Opesa mpe na mbote. Oh, napesi ye mbote, aza motu, aza motu, napesi ye mbote. Nde napesa bato tu mbote, eyebelaki ye, basoda Alex la douce, Delphine Liyoko ya Josepha Chako, la diva congolaise. Na na droit Les news des mbote vie nanga Zoro Mabele, les news des stars. Ozo comprendre? Babi bientôt anniversaire le 17 octobre na ndenge akini kaka. Donc voilà, na na droit opesa bato nyonso mbote. Eza te so moto afingi yo directement to motu soki asurnomme eloko moko epesi okanda, faut mbama oyo répliquer. Nakorépliquer te, aza moto ayebi pourquoi. Ou soit faut boluka Mami na Mama, boyamba ye, botuna pourquoi pesi Jos Mania nkombo ya Lady Gaga. Baréponse abi ezala mpa na ye. Mais Mania, oyebi ke bamusicien na biso, mpo bazwa yo, bakomisa vraiment attaché de presse, ezalaka mpasi na kina. Ekomaka o mwasi na ye, mwasi na ye obimanaka bose te par hasard? Te, ngai nakobima na Kabose te. Aza musicien, aza te, aza musicien oyo non, nasisi te. Aza musicien oyo aleki na parcours molai. Peut-être soki kozala na Kabose eza ta mosuka, mpo aza na orchestre na ye te. Aza vie, tozalazala déjà, toyebana déjà. Eza mosala nde esali so, esangisa biso su plus. Ozo comprendre? Eza mosala nde esangisi biso su makasi par rapport à boulot. Amonaki kaka te Mania aokende yango bien, c'est mieux azala nika manager. Babwaki nga na manager sexy, naza wana Pishaki, mosoda de la presse, attaché de presse Akabose oyo mokili mobimba. Donc voilà. Donc voilà, Lady Gaga na biso. Donc batéléspectateur na biso bomesana nango kaka bongo. Lady Gaga na biso wabi la Wakandaise, la Wakandaise Lady Gaga, esali-moi bien. Comprendre bino, botombolaka makambo. Donc nde oza na mpenza ntango okota na page, okutani nango, obi te lelo na olala te, funa ebengaka Mania. Ocomprendre? Mais ntango boyaka na baquestion na bino, biso mpe tozalaka na baréponse. Et surtout nga Jos Mania, nazangaka jamais réponse, nazalaka nango toujours. Alors ntango na répondre oyo, bafani oyo batalaka baomona baquestion na yo te, baomonaka baréponse na nga. Alors faut bamesana mpe na baréponse na nga, eya logique, parce que na répondaka par rapport à baquestion. Mais sikoyo ntango babengaka Lady Gaga, bamonaka, parce que quand on voit Lady Gaga deya na otia koloba, c'est comme une folle. Est-ce que yo moza conscient que tu fais des choses comme une folle, hein? Donc tu te fâches, tu te déchaînes directement? Non, naza mutu. Yango nauti oloba, tozongaka na même réponse. Soki la mama abengi nga Lady Gaga, abengi Lady Gaga, peut-être aretrouve nga na tic moko oyo ta mosusu Lady Gaga asalaka, oyo azalaka nango. Tu comprends? Naza folle te, Lady Gaga mpe aza folle te. Mais sauf que mutu mutu kaka nde tolobaka, mutu mutu ana bafaçon na ye avivaka, mutu mutu ana bandenge na ye asalaka makambo na ye. Mais soki oapproche ye boye, ta mosusu oyo bando osala, omonaka na mosika. So oye pembeni, boye okute nango te. Donc pour dire, star ase créaka, star ase créaka na bandenge na ye. Un vrai star ase créaka na bandenge na ye. Toloba ah, ve mopao, moto ya buzoba, Kofi moto ya buzoba, yango nomoni bazwaka buzoba nyonso bapesaka, mais c'est un vrai star. Un vrai star bakalikilaka ya ti alali pongi kuna, me bato baobule eloko mpo tosala yango boye. Tokopesa ekombo nini? Est ce que nde tovanda ye, tokoimagine ke no Kofi baobenga ye Kofi Olomide chante, chante Papi Mboma etolomo? On a vu ça na bapage. Est ce que Kofi moto ati te batia ye to Kofi fasela yango émission, to Kofi fasela yango bainterview ke no mpo ani bopesinga nkombo soki nde nini, to bapesinga nkombo efe Udiana? Non, un vrai star aviva bongo. Toza déjà bato batala biso, balandaka biso. Donc soki baye basurnomme nkombo moko boye, naa na temps osilika te, to nabenga moto wana surnomme nga nkombo te, parce que eza opinion na ye, apréféré apesanga wana. Je pas dire que non, na accepté nkombo yango to na ndimi nkombo yango yango te, mais biso nde na batéléspectateur na nga basepeli na bango babengo. Yango nalobi, oyo amoni ke akozala na mposa obenga nga Mania Lady Gaga, abenga na ye, na okangisa te, na ofinga te, parce que Lady Gaga aza folle te, aza mpe ka motu, ozo comprendre. Mais ngai importe eza tout le monde baolanda nga, bafana Jasmine ya Malika, autrement appelé la Wakandaise, mwasi aboya tioko, bayebi kombo na nga, bayebi identité na nga. Donc yango wana. Donc yango wana, Malika, la Wakandaise, la Wakandaise na biso e mama e. Donc lelo sélection de la presse? Ouais, sélection de la presse, ça va. Toza na biso ensemble, Magali Kongolo, Flore Makinisi, Benji Benzema, garçon vitaminé, Moura de la presse, et puis Josman Malika, toza toujours ensemble. Et qui est bien et fonctionner nango bien. Fonctionner bien, mais toyoka mpe bakangaki Benji na Moura boye na boye mpo na mambo kofinga bato. Bakomi na badécision ke soki otangi nkombo na ye na émission, bakangisi. Ezalaka déjà, ezalaka déjà mpe ngai alobaki badonnées échangé. Ata so naleki na fingo na video te, ata so nake place moko, bayebisi nga ke non, omoni Vanessa ayaki awa, aloba kutu oza boye, to Vanessa ayaki abi kutu yo oza liboma. Na porte na yo, moto oyebisi nga na moto alobaki, tosango ka na video te, fo tokende yango bongo, parce que personnalité motu basomba yango te, ocomprendre. Nde tolobaka, le passé ne revient plus. Benji Moura, oui, bazalaki arrêté, c'est bon déjà, bazalaki arrêté par rapport soki bango nyonso na bato bakangisa ye bango, base sentaki ke no baexagéraki na balangage na bango, esenge basuka na leta. Leta basala leta mpona kokata makambo. Leta nde aza na adirigeaka biso. Place mabe eza, leta nde azalaka po arranger. Donc comme déjà esalaki déjà, c'est bon, babimaki na bango, parce que kokangisa mutu eza synonyme ya kolakisa mutu motema mabe te. Kokangisa mutu parce que ye na motu mosusu osali ye mabe, basali vrai kata, ovandi mpendaka obika moto na vi nanga na olobise te par rapport à kata asalanga, ocomprendre. Kokangisa moto eza eloko te, mais sauf kaka ke non, eza mpe kaka badiscipline nde balobaka, cachot edikaka kaka motu, ozo comprendre. Mais sikoyo soki ozokangisa motu mpona bachantage, wana ekomi mabe. Kangisa motu na ndenge ke non, odiscipline par rapport ya exagération ya makambo asalaki, mais soki eza ya bachantage, wana ekomi tembe. Siko tembe se esila, tembe se esila. Babisi bakangi susu epai ya Nadege, ya Nadege, ya Nadege. Yango naomona kaka batitre ya Nadege. Yo mpo oza motu moko ya sélection de la presse, okobisa biso ya Nadege mwa mwasi nde akangisaki bango to ndenge? Te, ya Nadege aser moko boye, ya Nadege ka aser moko basepela na libanga trop, asepela na libanga trop, tolingaka ye mpe trop, ya Nadege ka. Donc voilà, ye Nadege kazalaka mutu tosepelaka ne trop, tolingaka ye trop, yango tobwakaka ye mpe trop. Kaka nde tosepela na ye Nadege ka, nde mpe tosepela na la diva congolaise, nde mpe tosepela na Delphine Lioko, ozo comprendre. Kati Mokoko, je te salue depuis quelque part. Donc ka nde ezalaka. Vanessa, nayebi kozalaka na mwa songisongi moke, na okende kutu mosika te, mpo bafani na nga oyo balingaka nga, balingaka nga na exagéré na bétise te. Bafani oyo balingaka Josmania, balingaka nakende plus mingi mosala makasi, ozo comprendre. Biso toya mpona babese te, toya mpona mosala. Mais so bese ekuti yo na nzela na yo, omema yango, oleka nango, ocomprendre. Eno nafanda boye nabuleka elobi fansa elo mo boye po ecréele nga buse na temps wana te, na temps wana te. Naya internet mpona mosala na nga, naya mpona sala mosala, bafani na nga basepela, naya mpona bato batalaka nga libanda basepelaka, na baoyo mpe basepelaka na nga te, ata bafingi nga, mais nayebi qu'avec le temps baa mpe obligé olinga nga te. Ezalaka bongo na mokili, toyaka mpo nyonso alingo te. Zalaka yo, oyo nyonso baoloba ya mabe bakuta nango te. Yango esalaka moto ata aza mosika na yo, soki akuti yoka na mabe wana te, alingi yo mbala moko. Donc voilà. On a le préparatif déjà le 27, babe anniversaire na le 25. Anniversaire na ngai eza le 23. Jos Mania Malika obotama le 23. Le 23 octobre. Fois ya basket sola poto. Tarkembo akasa balobi les jeunes millionnaires. Makambo eza déjà. Mais biso tofeta te. Biso tofeta te mambo. Te point ni bobanga parce que ba soirée na ba ya ba anniversaire ba star, ba soirée soki pyjama, ba soirée soki kingani, ba soirée soni yo siko ozobanga. Kofêter anniversaire ou pas, yango te elakisaki oza ya mbongo. Kofêter anniversaire yango te elakisaki nde oza millionnaire to oza ya bambongo ebele. Eza par rapport à baprogramme. Je crois bientôt là tokoke Lwanda na Kabose. Soki ekuta ngai, soki ekuta ngai na Lwanda, c'est bon. Soki ekuta ngai na Kin, entre nous les stars, tofanda, topartage moyen faire. Donc esala biso bien. Lady Gaga, omoni ekangami ngai mpo mesana nango kaka bongo, ekangami nango ngai likambo yango. Jos Mania Malika la Wakandaise, nga asepela na nkombo yango. La Wakandaise, eza la Wakandaise, eza na mode, na sens mosusu eza Black Panther. Donc voilà, ouais. Wana la diva congolaise moto abatiza, donc toaccepte yango. Wana vraiment epesaka bien, esalaka vraiment bien. Jos Mania Malika, lelo Lwanda mpe yango ezoya. Nayebi ke moninga place aza esali vraiment mwa mpasi mpona mosala makasi osali ya olongole na place na ye, ozwa yango eya nango makambo. Bino mosala na bino yango tomona yango na bamusicien ebele. Omona moninga azalaki, exemple na Jésus de Nuance, Ferre Gola azalaki na ye, yo ozwi, olongoli place, oke pa Fally Ipupa, olongoli place. Mponi bozala bosecret, totali ke o place ya moninga natikele na place na ye arégner, ma yo yo domine, okonzi, okoma oke bavoyage, baplace osoka bosa oke, tomonaka Malika aza pembeni, suspect makasi. Te, suspect eza nango te, Vanessa. Suspect eza nango te, eza kaka mosala, eza kaka mosala. Mais bosala baémission kuna te. Bino bokendaka na baattaché, babenga bino baattaché de presse, bokendaka te. Moto omona baémission bosalaka kuna te. Mwa moto ake mission de service, un journaliste, mais oyeli biso baélément te, baémission te, eloko moko te. Mponi c'est pas ça, parce que toremarqué la plupart ya bajournaliste oyo bazovoyage na bamusicien bayaka na baémission fe te. Bayaka: tokendaki na Kabose, tokendaki na JB Mpiana, tokendaki na Ferre Gola, Jésus de Nuance, notre Fally de King Mobutu, tokendaki na ye, mais image tomonaka te. Pourquoi ezala? Yango nalobi. Na badistraction te. Yango nalobi, soki Kabose azala nanga, parce que amona nga na voyage na Kabose, nakende na caméraman te, mais naye na baimage ekota ya YouTube. Tous les deux concerts abeta 2 jours, samedi, dimanche, naye na baimage ekota na YouTube. Mais nakamwisa ye parce que amonanga na caméraman te. Yango tolukaka tozala ata mosusu na telefone oyo ezala ya bien, parce que oyebi ke no caméraman akozala te. Bavoyage nyonso tomema bacameraman te. Okei osala ya important, parce que to bamemi, bamemi mpo kela bapongi te, bamemi mpo kekuta na bato bakabela biso bambongo te, bamemi yo mpo na mosala. Nde eloko oyo esalaka ke no ntango otravaille na mutu, aomona oyo osala mpo na ye, yango epusaka ke no voyage na ye mpo apesa futa yo mbongo na mosu amoki te. Fo namema moto voyage mpo esale bien. Ntango omemanga voyage bongo, il faut nakende na motu na nga ke nake esala mosala. Towuta Matadi na ya naye na baimage na nga na telefone, nakenda, napesa monteur, azwa, akoti na internet masata nde nango te. Ozo comprendre nga? Nayebisaki no tokende na oluwe cameraman kuna, tokozwa image, nga nazonga na baimage et tout. Mais nasala effort ya important oyo journaliste asalaka mpona mosala na ye. Naye na baimage na nga, nakotisa. Kabosa komemanga na sentiment, amemanga voyage, naamona mama leki na ye te, naamona noko na ye te, naa cousin na ye te. Aomemanga par rapport ya mosala ndenge etambola. Soki amoni Jos Mania apartage ya biloko na nga, Jos Mania azalaka na nga na makambo nyonso, bainformation na nga tout, azalaka toujours côté. Donc aomérite soki voyage ye, faut tokei na ye. Bientôt Lwanda ezoya, baimage mpe ezala kaka. Yo mo remarqua ke tosala mosala na biso bien te. Yango oyebisi biso mpe ke Kabose azalaki surpris ya komona baimage, parce que tomona bajournaliste. Azalaki surpris par rapport tosolola ye na ye ke moye tomema cameraman eza te. Tokende na Matadi, tolue cameraman, tozwa baimage, nga nazonga na baimage. Mais ce que nasala oyo naloba te, nazwa sikoyo baimage na telefone na nga moko, ntina ye nango kini, napesi monteur na nga, akotisi. Saba asatande nango te ke nasala ye, asatande na oyo ngai napesaki ye idée. Mais ntango ayi namoni nasali nde mosusu, mais quand même atrouve ke na soldate. Ocomprendre? Yango na omérite voyage so eza omemanga. Ozo comprendre? Bon, vu que ye moko déjà alobelaki yango ke non, voyage ya Luanda na omema Josmania, nga kobeta tolo te na likambo ta mosusu nayoki te to nayoki na matoi na ye, na monoko na ye te. Mais vu que eza oyo ye moko alobelaki ke non, Josmania, toza na voyage na yo na Luanda, donc tokos napesi bamerci ebele par rapport ya bavoyage wana. Osala mpe nde mosala ya bajournaliste, boke olala bapongi te neti bajournaliste ya mosusu. Mama. So bavoyage na bamusicien, bakendaka kolala bapongi, babi te. Wana sikoyo Selfie, bakabelo banini na banini. Wana faut luka oyamba bango, pose bango baquestion. Na baquestion na bango eza yanga te. Question na ngai eza ya nga Josmania. Donc question na ngai eza na mérite, eza nga yango nalobi. Mosala eza oyo naosala. So nazali na mosala te, nga olanda ngai tosala nanga émission. Donc pour dire que non, omona ngai nde naokende, omona actualité na ngai yango, olanda ngai tosala émission. Donc voilà, naya na internet mpona mosala, naya mpona buzz te, naya mpona bolingo te na bamusicien, non, naya mpona mosala. Donc nasala mosala na nga, voilà. Voilà, Josmania, tokomi na biso na suka, hein? Josmania, tokomi na biso na suka ya émission na biso. En tant que moko mpe ya presse ya notre président, notre leader Kabose Bulembi, oloba nini? Programme mpe ya mouvement, non, makambo nyonso eleka ndenge nini? Voyage eza pour quand, boye na boye? Ouais, je crois voyage eza ntina fin du mois. Voyage eza na fin du mois. Baséance, barépétition eye continue nango lelo, coulisse lobi, jeudi tozalaka na rep ya plein air, bato tu bakotaka. Donc voilà, tokocontinue baséance na biso bientôt la 5h30 déjà eza sur les marchés. Soso aleli kokoriko, donc veut dire tokobina su makasi quoi, tokobina su plus nde tobinaka ba bazakala ozo comprendre, babuka mbetu. Donc sikoyo 5h30, soso air alelaka kokoriko, tokobina yango. Donc makambo eza bien, bozala toujours scotché. Donc esala bino bien quoi, esala bafani bien. Ça bafani bien, oui. Tokomi na suka émission na biso. Toyebi ke le 23 décembre, bafani nanga, batéléspectateur balandaka biso, eza anniversaire ya Josmania Malika la Wakandese, autrement dit Lady Gaga. Anniversaire na ye kala te, le 23. Message ni olancé na banyonso mpe opesa message no ya suka et puis tokabwana. Ouais, naopesa mbote d'abord, napesi yo merci, napesi merci na bafan tout ya site na bino oyo bazwaka temps mpe ya olanda Josmania Malika. Merci na bato tout oyo basoutenaka nga. En tout cas, soutien na bino vraiment eza important mpona carrière na nga. Baconseil na bino, baidée na bino, yebelaki basoda. La diva congolaise balobi fedi babando pirate kaka place makambo eza nde place kaka bayaka, place makambo eza, place nde mabe ekotaka kaka. En tout cas, yo ozalaka na bamaîtrise, bayebi mosala eleka toujours ebele, mosala eleka maloba na ebele quoi. Merci na bato to basoutenaka Josmania Malika de loin ou de près. Mon vieux Siam Lex Aigle Noir, je salue mon boss depuis Paris, Noli Tambu trois fois sage, Tarkem Bwakasa, balobi les jeunes millionnaires, yo nde makambo. Christelle Mamou, napesi bambote place aza. Babi vedi mikolo ka pe, pourquoi mikolo ka pe po, napesi bambote place aza. Foi ya basket, solola poto, Amédée Makendi, motema, Sandra Maya, baza tellement ebele vraiment. Patricia Mokango, Chico Kelly Industrie numéro 10, babi vie naolela kaka. Donc naocomprendre oyo te, mikolo aller retour eleki trop. Donc voilà, napesi tout bato tout balinga Josmania, bocontinue toujours kolinga nga. Baoyo mpe balinga nga te, boza mpe obligé olinga ngai te. Alex à la douce de Josepha Chako, Delphine Lioko, nabwaki ma petite babi Keke, les mamans de Udiana. Eh, mon petit babi Josmani azalaka la maîtresse de ses élèves. Eh, mikolo na mpena na Keren Mboyo, balobi la tigresse de la presse. Eh, toza na ye mpena kaka boye. Napesi ye bagros bisou place azali. Napesi bato tout balingaka ngai. En tout cas, bocontinue toujours kaka kolingaka nana. Eloko mosusu oloba te. Faber Ngombe international depuis Chine, Diana Edidia motema, maître Egege, balobi bientôt anniversaire le 23 octobre, anniversaire ya Josmania Malika. Bavideo, basoutien nyonso tout wana yango besoin esala biso vraiment bien. Sélection de la presse mobimba, Benji Bendiema, Magali Kongolo, napesi Papa Love, J Love place aza en direct de Kinshasa, babi l'homme de Ujana, loketo féminin, babi tokobina lisusu. Loketo féminin veut dire mpena le 26 mpe eza bien sorti ya générique ya Papa Love. Donc voilà, tozala toujours scotché et esala biso bien. Merci, c'était là la Wakandaise Josmania Malika. Nga na bakisa na nga parce nga na adopté na nga kombo yango Lady Gaga. Merci, c'était là moi, Vanessa Moussaou, l'univers lui. Merci na bino nyonso. Vous vraiment ebele pour na Hollanda biso. Je dis un grand merci à Papi Zola Miso. Je te salue. Je salue aussi à Maréchal Tito. Maréchal Tito, Babi Mokonza, Belgique. Babi Belgique et Kangami wana Maréchal Kizinga, Bijou Kizinga, je te salue. Balobi, la reine de Genève, Bijou Kizinga, la reine de Genève, je te salue. Je salue aussi à Jacques Bonja, Jacques Bonja, Babi Mokonza Allemagne. Nga nasolaka na bakonzi quoi. Hein? Babi, nasolaka na bakonzi. Merci na yo, merci à Jacques Bonja Mokonzi. Babi, quand le chef parle, bango nyonso, fermez vos bouches. Merci aussi à Rocard Miezi, le mignon garçon de Milouz. Babi que Milouz tombé, Milouz et Boujarate. Babi muta bouja Milouz quoi Rocard Miezi, le mignon garçon azate. Na pisi pembo te nangana. Oh, Malik Kawanga métis. Malik Kawanga métis, métis le plus suspect. Le plus suspect, Aristote Ekada, Aristote Ekada, ya yo yango wana, Aristote Ekada, babi que vrai tonton, mais vrai vrai bangwana, na pesi mbote suna, Gabi Panzo, Gilles Mwamba, hôtel Accenti, lieu de repos ya Kimia, hein, hôtel Accenti, na pesi bambote, na pesi mbote na ba nyonso balingaka nga, na pesi mbote ba nyonso balingaka Vanessa Moussa ou l'univers. Babik, merci Nabino, merci aussi à celui qui est derrière la caméra, on l'appelle Air Max, Air Max, merci Nayo, merci aussi à Gola Mayala. Malika, na moi c'est le Robax, ok? Te Kayeni Sage kaka mosa boya tioko Kayeni Sage na biso bambote ebele place oza ya Wili Musheni code modèle loboko epesaka bakataka te donc ya obakisa ezaka yango wana. Merci, merci aussi à notre leader Kabose Boulembi, napesi yo merci mingi parce que opermettre biso tozwa place mpona émission. Napesi mbote na groupe mobimba ya Kabose Boulembi, napesi bino mbote, Chimene Kala, Judith Ngoi Mosa Pembe, boza vraiment ebele. Ongo bakisa ongo loba nini? Te nani eloko obakisa te. Ok, merci beaucoup. Merci, d'ici là, portez-vous bien. À bientôt. Bye bye. Babe yaya sala ya minene yaya sala ya kokamwa yaya e yaya nazali frère en Christ et le cousin en Christ, papa apesa héritage, nazali sœur en Christ.